chakukumbana mwakukanga mukana mwani kakangulu mukana mwani mwakubanisha wa mujulu wena menshi zambi mutamba nyuma ya batu Yesu we yo malu watu weza ajake mesha mejiani malu watu weza ajake mesha mejiani bema watu weza ajake mesha mejiani malu watu weza ajake mesha mejiani yemwamba na kujishaka na jishinga na mubashi weba utuwajisha nyunyi jikai kuna nasha kaipola wakajisha mukashi mukamba wabusara pete usabi babazala mibwela mujitunga nechiyo labana betwe malu watu weza ajake mesha mejiani malu watu weza ajake mesha mejiani bema malu watu weza yepa weza akichila mejiani jingula wani wakuimba wewa mesha mejiani yepo shadalaka ni mesha kamba kabela mumijulu pesa tuzambi kukalema wabu Babilona wakaba mwana makaji manai utu mwinai mumoyo wani utu wako sasafu yani utu washikisha jikenga jitujangi menina mumoyo waje unisabi wakujilolo ushidulina nanda ya baku ukujimuni wacha kwiji chamena kuna mani sabi we yo Shalom, shalom. Malu watu weza ajakemesha mejiani malu watu weza ajakemesha mejiani bema malu watu weza ajakemesha mejiani chana iwanyo sawa wani wakwenda kubatu wewa kubatu mabasa mejiani malu watu weza ekesana motomo kwa kotele matato yembe la savoyo ah bolembi tabine la Yesu azana bombo lufu Yesu na ulubikila netulu baba Lazaro bufwa Yesu wamba Lazaro bulala mubini mumanya kubola Yesu wakaupesha moyi muchigenda kumbona chaka moneze kela balunda bani ifuba myuma kaine jitekemena nasha wakaisanyisha wakaipesha mubini zambi ifuba yakapenda moyo ifuba yakenda tatu kumbukola banyuma bwipa Yesu wanyijibisha ni moyo yo malu watu weza ajakemesha mejiani malu watu weza ajakemesha mejiani epo atakemesha mejiani malu watu weza atakemesha mejiani jamila yuani zabi wani wakuiba ni moyo wa mude Yesu wakuiba ni moyo wa muda Makinda Zanga Ujulu Kimpinga Baloji Uchanda Walizan Zanga Makanda Yos Zanga Makanda Buni Les dieux de ma vie, les dieux de ma jeunesse Jésus Obina Mujembo la Zambe Sowe Padi Yes Jamais La foi c'est notre force Jésus Zambe abahasi nyonso topamboli présence ya Molimo Santo topamboli présence ya Molimo Santo na tongo na lelo na kati na biso tozondimeki aza na biso Yesu alobaki akotika biso moko te makotindela biso mosungi lela aza aide na biso aza maloba kati na monoko na biso yende intercedaka kati na biso na maloba biso moto ebite ya klasaka ba mo oni to koloba liboso ya papa et présence na ye esalaki ke makambo nyonso omo Kristo alingi
e simba kaka ekende liboso yango topamboli présence na ye na kati na spécial matinée familiale na biso tosambeli na kombo na Yesu Kristo merobo shinda yanda bakabana ekemeni brakata yebe mabrozo yanda bakamana. J'ai soif de ta présence, du vin, chef de ma foi. Remplis-moi de ta puissance, que ferais-je sans toi? Chaque jour, à chaque heure, moi j'ai besoin de toi. Esprit, viens et demeure auprès de moi. J'ai soif de ta présence, du vin, chef de ma foi. Remplis-moi de ta puissance, que ferais-je sans toi? Chaque jour, à chaque heure, moi j'ai besoin de toi. Esprit, viens et demeure auprès de moi. Nous saluons ta sainte présence, le paraclet de l'Éternel. Je salue ta sainte présence, l'esprit de vie, l'esprit de force et de puissance. Je salue ta sainte présence dans ce programme, l'esprit de sagesse et d'intelligence. Merci pour ta présence une fois de plus. Merci pour ton assistance. Merci pour ton aide au Saint-Esprit de Dieu. Ta présence, c'est ma force. Ta présence, c'est ma force ce matin. Je ne sais pas quoi dire devant ton peuple. Je ne sais pas comment conduire ces programmes. Mais avec toi, avec toi, avec toi, tu vas remplir ma bouche. Tu vas remplir ma bouche de tes paroles ce matin. Prends ta place dans ma vie. Prends ta place dans la vie de chacun qui va accompagner ce programme Saint-Esprit de Dieu. Que tu règnes en maître suprême. Que tu domines en tout et pour tout. Que tu prends les devants de toutes choses, Saint-Esprit. Tu es notre forteresse. Tu es notre force et notre puissance. La source que je veux puiser, les paroles ce matin pour transmettre à ton peuple, viennent qu'à toi, Saint-Esprit de Dieu. Et soutiens le gardien de ma vie. Mon ami du terrain, je t'invite, fais ton entrée dans ce programme. Fais ton entrée dans ce programme et élève le nom de Jésus. Élève le nom de Jésus dans ce programme de famille. Oh Shilo, ekemeni brakata yebe. Shinda baba ekemeni brakata yebe. Je dédie ce programme entre tes sentiments, Saint-Esprit, parce qu'avec toi, des familles seront délivrées. Avec toi, il y aura la visitation, le changement, la délivrance dans des familles. Saint-Esprit de Dieu, que tu prends les devants de toutes choses et élève le nom de Jésus-Christ dans chaque famille. Dans chaque famille. Dans chaque famille qui va disposer leur temps pour suivre ces programmes. Que tu élèves le nom de Jésus. Que tu glorifies le nom de Jésus dans chaque famille. Oh Saint-Esprit, je sais que quand le nom de Jésus-Christ sera élevé, il y aura des délivrances, il y aura des changements, il y aura des guérisons, il y aura la bénédiction. Parce que la Bible déclare, quand vous aurez élevé le Fils de l'homme, et vous saurez de quoi il est capable. Saint-Esprit, c'est ton travail. C'est ce que lui-même Jésus-Christ avait déclaré. Quand il viendra, il me glorifiera. Le temps est là. Le temps est déjà fixé. Daigne élever le nom de Jésus-Christ. Élève Christ dans ce programme Saint-Esprit. Je t'en supplie, mon ami du travail. Je t'en supplie, mon intelligence, ma sagesse et ma forteresse. Saint-Esprit de Dieu, élève le nom de Jésus-Christ. Dans ce programme de famille, élève le nom de Jésus-Christ. Dans ce programme de famille, prends ta place. Dans ce programme de famille, prends ta possession. Oh Jésus, alléluia.
Alléluia. Je me lève contre tout esprit qui s'élèvera pour perturber, déranger, envoûter, ensorceler ces programmes. Je les ramène et je l'assujettis au bas de la croix de Jésus-Christ. Je les ramène et je l'assujettis au bas de la croix de Jésus-Christ. Comme la Bible déclare, nous ramenons toute pensée captive à l'obéissance de la croix. Que les pensées des sorciers de nos familles qui vont s'élever pour déranger, pour perturber ces programmes, soient assujettis, soient au bas de la croix de Jésus. Je lève l'étendard du sang. Je lève l'étendard du sang. Que le sang nous parle de bonnes choses dans ces programmes. Au nom de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié. Amen. Amen. Que mon Dieu vous bénisse partout où vous vous trouvez dans vos familles. Que la bénédiction de l'Éternel localise votre famille. Ce matin, au nom de Jésus. Ndeko na ngai ya mwasi pe ya mobali. Toza vraiment un programme où est spécial. Lelo pour na famille. Famille est vraiment eloko moko ya mutuya. Ce qui famille est qui importante. Zambalingaki akabolate a répartir ba famille na après déluge. Mais après déluge, Zambe aibaki na ko continuer lisusu ko kabola susu ba famille. Ton famille peut exister. Famille ça très important. Na tongo na lelo yaya toye na lisungi ya molimo mosantu na kombo ya mokonzi na biso Yesu Kristo na programme oyo eza vraiment motu ya lisusu ya ba famille et to baptiser yango to lobi eza spécial matinée familiale. Donc chaque samedi tokobanda kozala na programme kaka uniquement pour la famille. Koyoka exhortation na etali famille et ko sambela makasi pour la famille. Ya ce n'est pas pour rien nzamba place on a kati famille wana. Oyondo côté le mana brèche. Pour luka délivrance, o luka restauration, o luka bénédiction, o luka réussite progrès ya famille na yo. Et grand thème na biso na kati na matinée de victoire na biso na matinée ya famille matinée familiale na biso yaya toko bandana nous kolobela sur la destruction de toute œuvre de l'ennemi dans ma famille, la destruction de toute œuvre de l'ennemi dans ma famille. Ko bebisama ya misala nyonso ya munguna na kati na libota na ngai. Ya awa eza likambo ya mutuna libota na ye. Destruction ya misala nyonso ya munguna na kati na libota na ngai. Test base na biso na kati na série 1 na biso yo ekozala eza Matthieu 13 27 kino na 28e. Matthieu 13 27 kino na 28e. Okotanga yango et okocomprendre esika nini oyo mama na likambo na biso efandeli. Mais lelo na lisungi ya molimo mosantu tolingi tobanda kolobela sute moko oyo ekoya ko réveiller lisusu ba mémoire na biso oyo koya lisusu kolongola biso na mwa distraction mike oyo koya lisusu ko pesa biso courage ya kobanda ko participer na kati na programme oyo ya famille chaque samedi na matinée spéciale matinée familiale. Yaya sous-thème na lingina lobela lelo eza l'adoration familiale. L'adoration familiale, l'adoration familiale. Na tongo na lelo tant tozoloba l'adoration tozokende moke vraiment pour te comprendre et simanango to koshite na prière. Zambe nanga apambola batu nyonso oyo bazo partager, bazo participer et baza ko s'abonner et puis bazo continuer ko yebisa batu bakokana ko s'abonner. Que mon Dieu vous bénisse énormément et je vous bénis du fond de mon cœur na motema nanga na se motema nanga na motema nanga mobimba.
lole fongwamela bino. Yaya, l'adoration, dans la Bible, l'adoration est en premier lieu un hommage rendu à la divinité. Selon la Bible, l'adoration est en premier lieu un hommage rendu à la divinité. Na terme hébreu, bazoloba, shakai. Na grec balobi, proskinesi. Les deux signifient se prosterner devant quelqu'un pour lui témoigner son respect. Na hébreu, na grec, mot adoration, elingi tout simplement koloba kongu mama liboso ya mutu po na kotalisa ye nini oyo ko témoigner que respect. Donc azo mérité respect pour nangai, azo mérité honneur pour nangai, nde toza ko se prosterner. Donc na grec, na hébreu ezo là-bas eloko moko ko se prosterner. Et yango soki otagi na Apocalypse 7, 11 pour na ko confirmer maloba oyo dans signification ya ko prosterner, tozongi yango na Apocalypse 7, 11. Bible zoloba, les anges se prosternèrent sur leur face devant le trône et y adorèrent. Ba ange ba fukamaki liboso na ngwende na nzambe pa saki nini bazalaki kongumba melaye. Ndeko na ngai, l'adoration comme définition o nazo pesa na tongo na lelo na lobi est une prière par laquelle une personne s'humilie devant la face de Dieu, il élève son nom ainsi que sa personne. Azo fukama liboso na nzambe, aza kokumisa kombo na nzambe, pe azo kumisa bomoto ya nzambe. En reconnaissant ses hauts faits et ses multiples actions en faveur des hommes. Mutu aza, donc eza prière oyo mutu, azo fukama liboso na nzambe. Azo loba munene ya nzambe. Azo reconnaître munene ya nzambe. Pe ba faveur na nyonso na kati na bomoi na bato. L'adoration, c'est contempler et dire à Dieu ce qu'il est. Il est amour. Il est fidèle. Il est bon. Il est grand. Il est notre berger. C'est ça l'adoration. Prière d'adoration. Et famille, tant que ba famille, parce que tobi sous thème na biso ezali l'adoration familiale. Et sous thème na biso tolobi et sous thème na biso tobi l'adoration familiale. Tolobi eloko nini eza adoration. Donc adoration ezali prière o muto azo kumisa nzambe. Aza ko contempler munene ya nzambe, bonté ya nzambe, fidélité ya nzambe, ba bienfait ya nzambe na kati na bomoi na ye, na libota na ye, ba faveur oyo eza multiplier ya nzambe na kati na ba vie ya bato. Et famille tant to mona famille to moni papa, to moni mama, to moni bana, y compris bato nyonso oyo bozo vivre na bango na kati na ndako. Bible zoloba nini na Psaume 22 verset 28 partie C na yango. Bible lobi toutes les familles des nations prosterneront devant sa face. Bible lobi ba famille nyonso na se na moi oyo na ba nation nyonso bazala mindele bazala batu mwindo race nyonso. Bible lobi ba famille nyonso ekosala nini ekongumbama liboso ya nzambe. Yaya nzambe apambola biso tozokota toza na kati ya spécial matinée familiale. Lelo samedi tozali awa uniquement kolobela en ce qui concerne la famille et ma prière na biso ekozala pe basé kaka pour la famille. Yaya touti ko définir adoration comme une prière. C'est-à-dire, il faut que toute ta maison prie le véritable Dieu que toi tu es, que tu as créé et tu adores. Yaya, ndaku na yo mobimba, esengeli, bakumisa nzambe oyo yo ndimela, pe nzambe oyo yo o sambelaka. Pona nini seulement, pona nini ko adorer, toka ko prier.
nalingi nayebisa biso na ntongo na lelo esengeli eke mabota nyonso engumbamelaka nzambe, mabota nyonso elukaka nzambe, mabota nyonso esambelaka, mabota nyonso ese prosternaka liboso ya nzambe. Mpo na nini te tongumbama ta liboso ya banzambe oyo bafami na biso, tongumbama liboso ya banzungu ya bampungu oyo ya fami na biso. Ya Bible ezoloba nini? Na Psaume 68 verset 20, béni soit le Seigneur chaque jour, apambolama Yahweh nzambe mikolo nyonso. Quand on nous accable, Dieu nous délivre. Béni soit l'Éternel mikolo nyonso, béni soit l'Éternel chaque jour. Donc, chaque jour dans nos familles, nous devons prier ensemble. Chaque jour dans nos familles, nous devons présenter nos prières, nos requêtes à l'Éternel. Bible dit, béni soit l'Éternel chaque jour. Yaya, prière eza force na kati ya famille. Chaque jour esengeli to sambelaka. Chaque jour esengeli mabota baluka nzambe. Chaque jour esengeli mabota eloba liboso na nzambe. Po na nini Bible lobi po tangu bazo kanga biso, quand on nous accable, Dieu nous délivre. Tangu bazo kanga biso, tangu bakolinga ba emprisonner biso, tangu bakolinga ta ba boma biso na journée wana, tangu bakolinga ta ba finir ata na vita msusu ya oya za mutu donc papa na ndako. Bible lobi nzamba akosala nini? Ako délivrer. Mais ako délivrer tango chaque jour tozo ngumba melaye. Chaque jour tozo ko prier. Chaque jour tozo lukelongi naye. Yaya chaque jour prière familiale a une grande place dans la vie de chaque membre. Yaya lo sambo ya famille eza lo sambo ya ko négliger te. Ata bosali yango 30 minutes. Ata bosali yango 20 minutes. Ata bosali yango 40 ou 1 heure du temps. Yaya eloko eza important zali bosangani bosambeli ata 5 minutes. Ezozwa place na kati na membre nyonso ya famille parce que le combat de l'ennemi à notre égard n'a pas de jour férié. Yaya bitumbe zalaka na fériade te. O lelo ba obundisa yo lobi batiki. O te totiki non semaine te yaya. Banguna bazawana chaque jour baza ko bundisa biso. Eza chaque jour nde bazo luka mitu na biso. Chaque jour. Pourquoi Bible le dit que votre ennemi le diable il rôde. Il rôde comme un lion cherchant qui dévorer. Azo luka donc ce qu'a monikaka a dévoré. Yangwana soki libota et telemi na kati na losambo. Même si l'ennemi s'élève pour lier, pour ensorceler, pour envoûter, il y a aolongate. Parce que chaque jour, on nous combat. Chaque jour, on nous accable. Chaque jour, on cherche notre perte. Chaque jour, baluka kato koufa. Mais, Bible zoloba, l'Éternel nous délivre. Ce qui les bottes à côté les mains yaya na lobi ke bakolonga te parce que famille o baza ko prier yaya nzamba ko suka nini à côté les makaka akokangola bango yango il faut que le responsable c'est-à-dire papa na maman basala nini veille sur la prière familiale tokota yaya nzambe nanga pambola bino awa tozana spécial matinée familiale. Et si kanini to yela yaya to sambela pona ba famille na biso. Papa na maman il faut bo veiller likolo ya culte familial. Il faut ko veiller likolo ya prière familiale. Ko yeba ko zo responsabilité na bino ya ko sangisa bana, ya ko sangisa mama pona nini
bosambele kosangisa papa na mama na bana y compris bato nyonso toza na bango na ndako cousin cousine visiteur na biso soki boza ko berger bango yaya ils sont obligés de prier ensemble avec vous. Pourquoi? Parce que bato yo yaya tozo fanda na bango na kati na ndako yaya bakoki kozala porte d'entrée pour na nini pour na ko introduire ba problème bitumba voire même liwa voire même ba perte. Tofandi na batu toyebi mitema na bango te. Adage moko eloba kutu tobota bana mais tobota mitema na bango te. Ya tobota bana tobota mitema na bango te. Mwana nomo ko pa ko kota de na kati ya misala molili. Mwana nomo pa ko za la porte d'entrée. Lui-même il n'est pas sorcier. Inconsciemment, le diable peut l'utiliser pour qu'il soit une porte d'entrée pour la destruction de la famille. Diable a utilisé moine, c'est pas pour rien, Jésus-Christ avait dit, chacun aura pour ennemi les gens de sa maison. Donc nous sommes obligés de réunir nos membres de famille. C'est ta responsabilité, yaya. Il faut ça la nini. Asambela. Akota nakati ya prière qu'il titango sali yaya akota asambela. Bible zolobanini. Bible zolobanini. Na Jérémie 17, 9. Bible dit, le cœur est tortueux par-dessus tout. Et il est méchant. Qui peut le connaître? Bible dit, motema ezaboye. Zikizak. Na kati yango nyonso ezaka kaboy. Babi nani akoki koyeba yango. Mais yo kanza mezaloba, moi l'Éternel, j'éprouve le cœur, je sonde les reins pour rendre à chacun selon ses voies, selon les fruits de ses œuvres. Nzababi ngainde. Yaya yo yebi motema ya batu fa na bango te. Oyebi te. Yango, il faut qu'on impose la vie de prière dans ta maison. Nakati nanda kuno personne ne peut te dire non. Ote na confesse à foi moko na binote. Non. Dans ta maison, il n'y a pas de question le salut est individuel. Non, dans ta maison, le salut est communautaire. C'est obligatoire. Il faut qu'on impose. Alors on a sambela nanga kunate. Yaya tant pis. Nakati nanda kunangai. Qu'est-ce que Jésus a dit? Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. C'est que ngai na mutu nyonso za nanda kunanga. Na biloko nyonso za nakati nanda kunanga. Eko sa nini? Eko sa le lanzambe. Biloko na biso sa le lanzambe neni. Tant télévision na biso ezo la kisa biloko ekum sanzambe. Nanda kuna biso zo beta musique ekum sanzambe. Yaya mutu moko ta koko biso non. Tu dois confesser foi à mon côté. Tu ne confesses pas même foi avec moi, mais tu es dans ma maison, tu es obligé. Aux obligés, on dit, mais la yeso yangai. Na prié. Ceux qui te saluent jeunes pour la famille, il faut qu'on oblige à ça là. Auto kende veille, à kokende. Ton côté retraite, à kokota. Awa, le salut est communautaire. Le salut n'est pas individuel. Yaya. Jérémie 33, 3. Les passages au toé bibisonyon son zambe nanga pambola bino. Yaya kota, soko kotinde, partager vidéo. Lelo samedi, eza spécial, eza culte ya famille. Eza matinée pour la famille. Prière pour la famille. Yaya, tous en a besoin et nous avons le devoir de prier et de chercher le salut de notre famille. Tous en a devoir wana. Ya koluka lobiko ya mabota na biso. Jérémie 33, 3 et lobinini. Invoque-moi, je te répondrai. Je t'annoncerai de grandes choses. Des choses cachées que tu ne connais pas. Nzabalobi, invoque-moi. Je te répondrai. Je t'annoncerai de grandes choses. Makamwa minono e bombama. Oyo yebite. Nzabazo yebisa yo. Bele langa paske, oyebino motema. Ya seme qui nous fanda anete. Invoque-moi parce que tu ne connais pas, ce n'est pas toi qui peux sonder le cœur de ta belle-mère. Invoque-moi
Abi belela ngai eza yo te. Ndoko sonde motema mwana oyo boti. Oboti oyebi motema nete. Je viens tout de suite de le dire. Yaya, tobota abana. Tobota abitema bana te. C'est pour cela que Dieu dit, invoque-moi, moi qui sonde le cœur et le rein. Je connais le cœur de ton mari. Je connais le cœur de ta femme. Invoque-moi. Je connais. Motema ya batu nyonso yo fandisi na ndako. Abi, je t'annoncerai des grandes choses, des choses cachées que tu ne connais pas. Des choses cachées que tu ne connais pas. Oyo yebite o mobali no azalaka. Yaya, merci mingi. Ah, ça les compagnons de Mardoché. Tozana spécial matinée familiale. Donc matinée na biso aleloza pour na famille. S'abonner massivement na na chaîne na biso YouTube les compagnons de Mardoché. Et si kana okuta déjà ba vidéo mususu ezali précédente oyo ekosunga yo pona nini okoka nakozala à la page. Amen. Yeah. Que mon Dieu vous bénisse. Yaya, Abi, Nako, je t'annoncerai des choses cachées, de grandes choses que tu ne connais pas. Il y a ceux qui ne connaissent pas. Oh, moi, sinon, Azali. Oh là là, on est moye biété. Oh, mon ake moye biété. Oh, lula kay, moi, c'est nanga kitoko, mo bananga kitoko, yaya, beauté physique, mais oh, yaya, Azali, le cœur. Nzababi, le cœur est tortueux par-dessus. Qui peut les connaître? Abi, si ce n'est que moi, l'Éternel qui sonde le cœur et les reins. Yaya, Zambende mutu, okobelele nanini, okobelele na losambo, nde akolakisa yo, nani oyo mwasi nazali. Akoye biso ebomba makati ya bomo ya bana na yo. Akoye biso pourquoi ta vie a des combats permanents. Lelo bitumba, lobi bitumba. Lelo bitumba, lobi bitumba. Yaya invoque l'Éternel. Il a dit, je t'annoncerai. Je t'annoncerai. Pourquoi ton foyer est toujours malade? Je t'annoncerai ce qui est caché. Et l'eau qu'on y a rongé l'ibala na yo. Invoque l'Éternel. Alobi akola kisayo. Pourquoi rien ne marche dans ma famille? Invoque l'Éternel. Que mon Dieu te bénisse, ma fille. Partagez, Yaya, partagez. Tinda vidéo musika. Tinda vidéo penza ekende musika. Batu mususu ba famille mususu lelope samedi bazala bénéficiaire nakati na ba prière oyo. Yeah. J'aurai le temps de dédier ce programme dans certaines familles. Na ba famille nako j'aurai mon temps pour nako dédier pe programme oyo na ba famille. Na otala ba famille nyonso oyo bakozala kokota et nako dédié pe un programme oyo pour nabino. Zambe alobi, invoque-moi, je t'annoncerai des choses cachées. Yaya, ce que tu ignores. Et loko yoye bakate. Pourquoi dans ma famille le mariage est difficile? C'est difficile pour que les gens se marient. Yaya, nzamba kola kisayo. Biso to fanda na libala te. Yakaka to fanda. Bazuyo oboti ofandi kimia. Mais ba honore yo sa po kufa. Ba honore za po bela liboma. Ba honore za po mobali comme un piaka. Hey! My God. Invoque l'Éternel pour ta famille. Le salut pour ta famille doit être revendiqué. Lève-toi pour revendiquer le salut de ta famille. Sois le Joseph de ta famille. Tel le matin le cholestérol. Jésus. My God. Yaya. Invoque l'Éternel. L'ongwana pongi. Ta famille meurt. Ta famille souffre. Bakoko bandoki bakoko régner te ba dominer te yaya. Ozawana pelisa mwinda. Ata yo moko yaya. Avec Dieu oza plusieurs.
oza multitude ba milliard kutu toloba yaya ténèbre ko zala et tondi na ndako nde naza boye yaya mais soki ata bougie moko oh Jésus bougie moko baye kaka basender yango wana akabo eko ata bokomona nyonso te mais quand même bokomona ténèbre wana eko se dissiper mbala moko yango Yesu alobi vous êtes la lumière du monde. Une ville située sur les montagnes ne peut jamais être cachée. Yaya bako bomba kayote. Pour que ta vie ne soit pas cachée, Yaya, sois un homme, une femme de prière. Alors, invoque-moi, je t'annoncerai des choses cachées. Yaya, ce que tu ne connais pas, pourquoi les gens meurent à l'âge de fleurs dans ma famille? Ajo batu bakosa makambu, batu bakufa na famille na pourquoi? Invoque l'Éternel à révéler. Pour nini, invoque l'Éternel à révéler les secrets de l'hôtel de ta famille. Oye bomba man hôtel la famille na bino ba loba nini? Parce que c'est biloko esalama kala oyeba te obotama te o participa te tam supe maman na bino ayebi te papa pe kuta botama te mais botel moko bokuta yango nini baloba wana constitution eloba nini esimbi nini eloba nini pona bato yaya l'Éternel est capable si tu lui cherches de tout ton cœur dans la prière à révéler ce qui est caché. Le secret caché de ton hôtel, de l'hôtel de votre famille, à révéler. Yaya, l'état d'âme de tes proches, azap capable. Ce qui empêche tes progrès, Nzamba est capable à révéler. Qui a sacrifié ta famille pour que le membre vive toujours dans la souffrance? Ba moun nyonso bozo leksa, ba pasi nyonso bozo leksa. Nanya a sacrifié la famille. Nani akotaka likele mbaki ndoki ateka libota. Nani oyo ateka mabala ateka bomengo ya batu. Yaya, soko luki nzambe. Bible lobi. Ezaka ka nzambe na kati ya losambo. Nde azama koki ya ko révéler eza caché. Makambo ya mabe sala makala na kati ya famille. O ngai na yo toyebi te yaya. Oyo batu nyonso na kati ya famille baza ko ignorer. Mais soki oluki nzambe na kati na losambo. Yaya mwana na ngai nzamba lola ako révéler yango nzamba lola ako taliso yango na lingi na tongo na lelo yaya otelema na losambo soko za no makasi siko zali nga za ofanda pona osa live yo so za makasi yaya prière oyo soko oteleme so obaluka na ndako baluki osangisi bano sangisi tokota yaya pona losambo kobosa na te ko like tia ba cœur na yo tia commentaire na yo et ça la bien pe sanga pe courage na yo ba pe ke olingaka pe programme oyo olingaka pe yo poza mardoché yo po oza penza fond ya Jésus Christ ozolinga ke musala Yesu Christ ça nini ekende liboso na lingi to sambela na tongo na lelo prière na biso za focaliser pour na famille to sambela kaka pour na famille na lingo banana ko pesa nzambe merci nzamba sala o grâce quand même oza na kati ya famille eza bato mosusu abotama kaka na maternité baadopte orpheline qui est juillet ayebi ni famille ya papa ni famille ya mama donc aza à l'issue de lui-même ayebi te auta wapi ayebi te mais Dieu t'a fait quand même grâce ozo vivre na papa na mama Dieu t'a fait grâce oyebi ba cousin ba cousine na yo Dieu t'a fait grâce ya koyeba quand même ba koko na yo Dieu merci à Dieu merci Jésus. Matondo mingi nkolo yaya matondo mingi nkolo matondo mingi nkolo chova matondo mingi nkolo nakumisi yo yaya ozali nzambe mosusu monani te na bomoi na ngai na netoli yo Jova ozali nzambe mosusu monani te na libota na ngai na tomboli yo Rabi ozali nzambe mosusu monani te na bomoi na ngai na tatoli yo Shilo
yozali nzambe mosusu amonani te na libala na ngai natomboli yo papa yozali nzambe mosusu amonani te na mosala na ngai natomboli yo papa yozali nzambe mosusu amonani te na bomoi na ngai mebrozo shinda yanda bakamana papa na pesi yo merci pour salanga grâce nayeba papa nanga nayeba mama nangai nayeba bandeko nanga basi ya mibali merci papa lelo pe osalinga grâce nayeba na ko bâtir ko construire une petite famille lelo naza mobali nanga naza na bana nangai papa yango na pesi yo merci yango na netoli yo nani akoko batela lokola yo nani apesaka mabota lokola yo merci nzambe merci papa pona Mardoché moko osala e grâce ya kokola na papa ya kokola na mama ebongo bakola ba orpheline yaya bafinga ote batuka yote na oka ngolo yo salelaki ye abotama na kati ya famille yango toza reconnaissant epai na yo les bons bergers nzamba mabota nzamba bikolo nyonso nzambe ya kota nyonso oza nzambe ya minoko nyonso yango nakumisi yo mosantu na Israel na kombo na Yesu ndeko na nga nalingi okende kosenga mawa na Nzambe likolo na libota na yo oyebi sorte ya libota na yo oyebi lolenge ya bana na yo oyebi lolenge ya mobali na yo oyebi lolenge ya mwasi na yo banda kosenga mawa na Nzambe na kati na libota na yo tosambeli na kombo na Yesu Christ. Ta miséricorde dans ma famille Jésus, ta miséricorde dans la vie de mes enfants Jésus, dans la vie de mon mari Jésus. Yaya senga mawa na Nzambe Nzamba limbisa mobali na yo na comportement nyonso yo sepela na ngote Nzamba limbisa mwasi na yo na comportement nyonso yo sepela na ngote Nzamba lola yo kamawa Nzamba lola limbisa Nzamba lola tanga mabunga te ayo kamawa mo santu na Israel Yawe na ngai bule na ngai yo kamawa papa yo kamawa Jehova yo kamawa Shilo yo kamawa na kati na libota na nga limbisa bana na nga limbisa mobali na nga nasengi mawa na yo na bomwe na nga moko na kati na famille na nga yo kamawa na libota ba Mardoché yo kamawa na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Ndeko na nga na nto adorer Nzambe sikoyo toti koyekola sur l'adoration familiale et total ici est que adoration eza prière o mutu aza kongumama liboso na Nzambe azoloba bolamu nyonso ya Nzambe azotalisa fidélité bonté ba merveille ya Nzambe na kati na libota na ye na bomoi na ye ndeko na ngai batu nyonso bakokanga monoko meyo te na tongo na lelo Nzambe ya mojulu batu nyonso bakokofanda kimia meyo te yaya nalingi obanda ko adore Nzambe tala bolamu Nzambe na kati ya famille na yo tala bolamu Nzambe na kati ya bomoi na yo de 0 à 10 ans batelo de 10 à 20 tilelo zo batela de 20 à 40 50 60 tilelo zo batela na ko batela lokola Nzambe loba bolamu na ye banda ko sambela banda ko adore ye na obosa na bolamu Nzambe te makambo Nzambe asaleli ngai lolenge nini yango nga na bosana bolamu na Nzambe Nzambe apambola bakunda sister nzembo wana ezaka na epakola ya makasi bapegi Nzambe apambola bino vraiment apambola bino nzembo wana ezaka na mafuta apambola bino vraiment apambola bino makasi yaya tozosambela toza ko adore tokobosana te nakobosana te bolamu na Nzambe na bomoi na ngai nakobosana te bolamu na Nzambe na bomoi na ngai nakobosana te bolamu na Nzambe na bomoi na ngai yaya banda kotanga bolamu na Nzambe banda ko adore ye Jésus
Comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits dans ma vie, Yaya? Okotisanga banyongo bele papa yango moni na yebaka te ndeni nga kopesa ta mukongo na nga na musala na o Jésus. Okotisanga banyongo bele na vie na yeba te ndeni na ofuta yango. Yango kofuta yango ya eza na ona sale loka papa. Mowumbu na se makolo na yo. Yaya mbamba na nzela na yo po bola moleki ebele. Bola moleki ebele yaya soki nazwi papier na banda kokoma papier kotonda bakasa nyonso mokili kotonda boyela ngai bakaye nyonso ewuti na imprimerie papa ekotonda Jova bola moleki ebele ebongo na okuti obandi kosala bana alibumu nayebi te na okoma ngo ndenge nini nzambe obandi kosala yanga na age ya inconscience na kokoma ngo ndenge nini nzambe na age ya conscience na okoma ngo ndenge nini ekeyanda bakamana ya adore nzambe mpona bolamu na ye na kati ya libota na yo tala nzambe ndenge abateli bino yaya nzambe abombi bino kino kokoma age eza ngolu kobokola bana bakomi na baage wana eza ngolu pesa nzambe merci adore ye nzambe apesa bino ya kolia mokolo na mokolo nzambe abatelaka bino abundelaka bino oyebi kombia bato bakanaka yo bota te moboti kombia bato bakanaka yo botama te moboti kombia bato bakanaka yo bala te mobali tando ofai na libala no na kimia yaya adore nzambe mpona fami na yo adore nzambe mpona bomo ya mobali na yo adore nzambe mpona kimia kotiaka na libala na yo adore nzambe mpona bitumbu azobundela bino ya butumu adore nzambe soki ezali mpona nzambe te me bosi bokabwana soki ezali mpona nzambe te me basi babomela ata mobali wana soki ezali mpona nzambe te me basi babomela omwasi wana soki ezalaki mpona nzambe te me basi batika bino maboko pamba bazwa bana nyonso yaya adore nzambe adore ye azadine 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 ozali nyonso mpona ngai yesu tu es tout pour ma vie yaya Jésus ozali nyonso mpona ngai ozali nyonso mpona ngai motema nanga tonda nesengo motema nanga batela kimia ozali nyonso mpona ngai ozali nyonso mpona ngai yaya yozali nyonso mpona ngai yozali nyonso mpona ngai motema nanga tonda nesengo motema nanga batela kimia ozali nyonso mpona ngai ozali nyonso mpona ngai yozali nyonso mpona ngai ozali nyonso mpona ngai motema nanga tonda nesengo motema nanga batela kimia ozali nyonso mpona ngai papa otika biso nzala te otika biso bolumbu te nzambe otika biso kolala libanda te papa na ngai opimela biso mai te et surtout mopepe no opimelaka biso ngata mokolo moko te papa merci merci namoni nzambe yo obalisa ngai nzambe yo obotisa nga papa soki natali na kati ya famille ya mama na ngai eza bamosusu bakota mabele ya basimba ta litango ya mwana te nzambe napesa yo nini nzambe yo obotisi ngai papa tika nga nakomisa yo ebele mpe tobotama na bango baage moko misusu babala te misusu babota te misusu mpe basi bakufa ebongo nga naza o naza nayemba ngolu na nzambe ngolu na nzambe ngolu na nzambe yango matondo ezanga ndelo epai na yo mosantu na Israel na kombo na Yesu ndeko na nga tozosambela toza na passage moko kaka oyo tozotanga yango nde tokofungola yango mpona kobanda kosambela Bible ezoloba na Esaïe 27 verset 3 Esaïe 27 verset 3 Bible lobi moi l'Éternel j'en suis le gardien je l'arrose à chaque instant de peur qu'on ne l'attaque nuit et jour je la garde il n'y a point en moi de colère mais si je trouve à combattre des ronces et des épines je marcherai contre elles et je les consumerai toutes ensemble yaya nzambe azoloba ngai moko nzambe naza gardien naza koarose yango ntango nyonso naboyi ke baatake yango butu moi mpe nazobatela libota epai na ngai kanda eza te mais soki nakuti mabe nakosala nini na kati ya libota nakokombattre contre baronse na baépine baronse eza baproblème eza basituation eza makambo makasi nyonso oyo bato bakokokutana nango abi nakotambola likolo nango mpe nakozikisa yango nyonso
yaya na kati na bafamille na biso eza na bagardien oyo babomba bagardien ya batemple ya famille bahotel ya famille baconstitution ya famille. Il y a des gardiens oyo bazana basimba bafamille oyo tosimbi ngai nde nasimbi moto akobotola te oyo ngai nalobi yango ekosalama oyo esalama oyo ekomama awa oyo ngai nazobatela awa yango kaka bato bakovivre ya eza na bagardien. Mais na ntongo na lelo nzambe alobi moi-même l'éternel j'en suis les gardiens. Donc ye moko nzambe nde aza gardien famille na yo yaya petite famille noza nango eza bagardien batemple wana nde bazobomba yango te. Na ntongo na lelo nalingi osambela que seul l'éternel soit les gardiens de ta petite famille. Nzambe ye moko azala gardien ya bomo ya mwasi na yo ya bomo ya mobali na yo ya bomo ya bana na yo tosambela na kombo na Yesu Kristo sambela ya sambela merobo shinda yanda bakamana nzambe na sengo na tongo na lelo yo nde zala gardien famille na ngai zala gardien mobali na ngai zala gardien bana na ngai zala gardien bomoi na ngai nzambe soki yo bateli ndenge bible lobi obateli ya solo e na kati na loboko na yo babotolaka te bayibaka te yawe nzambe yawe na mabota kolo na bilembo tala bagardien bafamille tala bagardien batemple bagardien bahotel batelemi balingi kaka o constitution famille eloba oyo esi arreta oyo ekomama kuna yango eya esala misala na kati na bavi na biso na ntongo na lelo nzambe abomoi kaka yo na ndako na ngai kaka yo na famille na ngai yo nde ezala guarda yo nde ezala guarda yo nde ezala guarda ya bomo ya mobali na ngai yo nde ezala guarda ya bomo ya mwasi na ngai yo nde ezala guarda ya bomo ya bana na ngai bagardien ya temple bagardien ya famille bagardien ya kindoki bakontrole bomo ya bana na ngai te bakontrole bomo ya mobali na ngai te bakontrole bomo ya mwasi na ngai te nzambe alola nzambe abomoi nzambe amabota kaka yo zala gardien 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 na kombo na Yesu Kristo. Nzambe alobi je l'arrose à chaque instant de peur qu'on l'attaque. Kende koyebisa nzambe mikolo nyonso akokana ko arroser famille na, c'est-à-dire la rosée de l'Éternel c'est la bénédiction. Parce que Bible zo ba afungolaka maninsa na lola sainini anoki simbola. Yebisa nzambe chaque jour qu'il arrose ta famille. Donc que chaque jour l'Éternel a salanini a pambola libota na pe salanini a protéger ba bien nyonso ya famille na bino to sambel na kombo na Yesu Christ. Mais robo shinda ya baso abia zo banga ba attaquer parce que le diable il est là pour détruire pour voler azana pona ko yiba pona ko bebisa ya banda ko sambela senga que l'Éternel arrose ta famille que la bénédiction de l'Éternel se répande dans ta famille que les écluses du ciel s'ouvrent pour ta famille que les portes du ciel s'ouvrent pour ta famille oh ya banda ko sambela Éternel mon Dieu alléluia chaque jour arrose ma famille arrose ma famille pambola famille nangai olobi je l'arrose à chaque instant yaya mokolo na mokolo tango tolamuki nzamba lola pambola famille à Leonardo pambola biso pambola nzambe pambola tango nyonso pambola pe batela biloko oyo pesi biso pambola nzambe pe batela oyo pesi biso pambola nzambe pe batela oyo pesi biso pambola nzambe pe batela oyo pesi biso nzamba bomoi nzamba lola fongola lola na yo sopa mapamboli ndenge Bible zoloba l'Éternel déverse sur vous toutes sortes de bénédictions qui est cachées dans les lieux célestes. Ce matin je te demande, je t'en supplie mon Jésus mon amour, le Dieu riche, osa riche, pleinement riche Jésus, ouvre les cieux et répand ta bénédiction dans ma famille. Fongola lola na yo sopa li pamboli no na kati ya libota na ngai sopa li pamboli yaya to palpe bénédiction na yo pe bombe la biso biloko
protéger yango, protéger nyonso kopesa biso, protéger bomengo nyonso kopesa biso, protéger bolamu papa. Senga nazo ya sambela sambela, senga nzamba pambola yo. Il n'y a que la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Yaya nzambe ka muta pambola ka. Il n'y a que lui qui bénit. Ezaka ka yenda pambola ka ya solo. Ya so nzamba pamboli ya pamboli. Soka pamboli libota no pamboli ya solo. Yaya senga bénédiction. Ezala pona petite famille na yo, ezala pona bandeko na yo, banda ko senga bénédiction. Loboko nzambe sembolama, nzambe pambola, misala pesa. Yaya bénédiction nzambe et tout chaka existence nyonso ya bato. Ezaka mbongo te, ezaka ba matériel te. Bénédiction nzambe ko na délivrance en santé. Bénédiction nzambe ko na ba mariage. Bénédiction nzambe ko fungula ba porte ya voyage. Appris pour ton famille, pour ta famille banda ko prier, prier yaya prier. Et qui amène brakata yebe, ma brozo shinda yanda pakamana. Ouvre les cieux, Jésus. La Bible déclare, si tu ouvres les cieux, tu descends d'Éternel, les montagnes s'embralera devant toi. Ouvre les cieux pour la famille. Ouvre les cieux pour des familles. Ouvre les cieux, Jésus. Descends et arrose. Descends et arrose. Chacun dans nos familles. Arrose sa vie. Arrose sa destinée. Arrose ses projets. Arrose mon Jésus. Descends ce matin. Kita nzamba lola. Kita mokonzi na mampinga. Kita nzamba mabota. Kita yo pambola rabuni. Kita moyenge bene. Kita nzambe. Bible biso ki yo ofungoli lolo kiti. Ba ngombe buka na kaliboso na yo. Nzambe kita. Oye ezali boka okielo na mabota. Nzambe kita. Ngomba ya malade kweya. Nzambe kita. Ngomba ya selibe kweya. Nzambe kita. Ngomba ya kufe kweya. Oye se temi na kati libota. Oza wapi nzamba lola. Fongola lola. Arrose mabota. Fongola lola. Arrose mabota. Fongola lola. Arrose mabota. Na kombo na Yesu Christo. Ndeko nanga tozo ki esambela. Nzamba lobi nuit et jour, hein, je la garde. Nalingo ki esenga protection nzambe liko la famille na yo. Alors bi, j'en suis les gardiens. Je l'arrose à chaque instant de peur qu'on ne l'attaque. Alors bi, je l'arrose à chaque instant. Alors bi, nuit et jour, hein, je la garde. Ya nzambe ndasa mbateli malamu. Senga protection nzambe na kati libota na yo. Bible dit, si l'Éternel ne garde la maison, si l'Éternel ne veille sur la famille, ba garde ya libota, ba chef coutumier, ils sont des grands sorciers. Eux ne protègent pas, mais ils sont là pour ouvrir la porte et que ma bé kota, pour nous sacrifier, pour nous bébisa. Mais il n'y a que l'Éternel qui protège. Yebsan Zambé, ndenge yolobi, nuit et jour, je la garde. Oh Seigneur, protège ma famille. To sabe na kombo na Yesu. Mekala bazika yebe. Ma brozo shinda yanda bakamana. Eke meni brakata yebe. Ta protection Jésus. Ta protection Jésus. Alléluia Rabouni. Mekala bazika yebe. Batel bota mardoche moko. Batel bota ba mardoche moko. Nzabeta loboko monguna. Nde tepa na mabota. Eme ma passe. Ezo me ma maladie. Ezo me ma kauki. Eme ma problème. Mais na tongo na lelo. Mo santu na Israël. Soki yo bateli. Nani akobo akoya ko bebisa. Soki yo bateli. Nani akoya lisusu. Pona kotia ba maladie. Kokoti sa mawa. Kokoti sa trouble. Kokoti sa division. Zamba lola. Zambia Mudjulu. Le Dieu de la Bible. Le Dieu de la Bible. Lève-toi ce matin. Lève-toi ce matin. Protection na yo. Na kati ya famille na ngai. Protection na yo. Na bomo ya bandeko na ngai. Na bana bandeko na ngai. Na libota na ngai. Nzamba lola batela. Batela moyenge beni batela. Batela bibala bandeko na ngai. Batela basi ya bandeko na ngai. Batela belle famille na ngai. Batela papa na ngai. Batela nzambe batela. Batela baleki na ngai. Batela basi ya baleki na ngai. Batela mibala baleki na ngai. Nzambe batela. Nzambe na sengi ko batela mano. Batela libota ba mardoche. Ba batela manayo. Ezala na butwe moy batela. Na basapongi batela. Mo bateleza yo nzambe. Mo bateleza yo rabuni. Na kombo na Yesu. Bible nzamba zoba. Si je trouve à combattre les ronces et les épines, ba ronces na ba épines, ce sont des situations difficiles que les diables établissent dans nos familles. Ce sont des situations compliquées, des situations inattendues. Bah tu vas qu'on s'entendre, bah imaginer, mais surgir
Les gens souffrent. Mais l'Éternel nous garantit ce matin, le but, si je trouve à combattre les ronces et les épines, ah bien, je marcherai au-dessus. Yaya, nzamba soloba, soka kuti ba situation difficile. Akuti makambo makasi, abi arosala nini. Yemoko akotambola likolo na yango. Nango yebisa nzamba telema. Atambola likolo situation ezolelisa libota na yo. My God. Heke meni brakata yebe. Yaya, situation difficile oyo. Ezolelisa libota na yo. Situation difficile oyo. Bozo zwa solution te. Bozo yebate bo banda wapi. Makambo ekoteli biso wapi. Makambo ewuti wapi. Makambo ebimeli wapi. Ayaya. Nzamba aza spécialiste ya ba question. Ba question ya onde nzamba lingaka. Parce que ça na ba réponse ebela zo lukande ba question. Et na tongo na lelo na ngwe bisa nzambe talise ba question wana talisa ye. Loba nzambe marche au-dessus. Tambola likolo nango. C'est lui-même qui a dit, c'est lui-même qui nous a promis dans sa parole. Abi, si je trouve à combattre les ronces et les épines, Abi, nako tambola. Yaya, présente ton problème à l'Éternel. Ronce no ezanini na tongo na lelo. Ronce alibota na ezanini. Épine no ezana libota no ezanini. Banzube wana ezanini, banzube ezanini. Nzubu ezolelisa bino wana. Nzubu elingi elongola su moko na kati ya famille. Nzubu etelemisi celibat, etelemisi. Nzube oyo wana eza nini? Banda kolakisa ngo Nzambe. Nzambe mo abi akotambola akokombattre. Loba Nzambe telema. Telemisa Nzambe na tongo lelo. Telemisa Nzambe na kati ya libota na yo. Telemisa Nzambe na situation wana. Telemisa Nzambe na likambu wana. Telemisa ye. Nzambe telema. Telema Nzamba bomoi. Kotika ngai te. Na maboko ya banguna na ngai kolosunga ngai. Lobiko na ye wapie. Tokotala soki Nzambe na ye akosunga ye. Bazali koswa mino bakangelinga motema ponga na longa te. Mosungi na kokamwa mosiko linanga ya telemaka na suka. Telema yo sala, telema banguna nanga bakufa soni. Telema yo sala, telema banchore nyonso bakufa soni. Papa telema baronze ezika. Telema yaya telemisa Nzambe na tongo na lelo. Aza Nzamba yoka losambo. Alobi babota nyonso ya mokili baya bafukama liboso na ye. Mabota nyonso ya mokili baya balelepa na ye. Mabota nyonso ya mokili baya balobe pai na ye. Nzamba za papa ya loba yebisa Nzamba telema likambo wane umeli mingi ya tala ndenga bazo seka bino likambo wane umeli situation ne umeli na kati ya libala no ezolongwa te situation ne umeli na kati ya famille ezolongwa te situation ne umeli Nzambe situation ne umeli yebisa Nzambe lobela ye kemeni brakata yebe meho boshinda yanda bakamana kala basika yebe nakabeli o Yesu bolenge na ngai otambwisa ngo mokili ezali koluka ekweyisa nga mpona bunga nzela bolenge mpe bomoi nyonso natiki yango na maboko na yo sala nango ndenge yolingi mpo nyonso na ngai ewutise na yo Yesu tangonga nazolela epa na bango fete bandi balingi bayoka na sila potana na ngai eyoka na te Yesu yaya yebisa Nzamba telema na kati ya famille na yo telema yebisa Nzamba telema talisa Nzambe likambu wana yaya leto ana spécial matinée familiale tozo samba yaka pona famille tozo lelaka pona famille Nzamba lobi soki nakuti ba ronze nakuti ba épine
nakotambola likolo na yango yebisa nzambe alola atambola likolo ya likambo wana nzambe atambola atambola oh yesu tambola nzambe tambola likola situation wana ya fami wana kolela wana ya fami wana nzambe tambola nzambe lobi okotambola yaya yebisa nzambe likambo wana ewume na kati ya fami ekomomema soni likambo wana ewume na kati ya libala ekomomema soni aza wapi zipa miso na bango na nzela na ngai po bamona nga te o mitambo nyonso bakotya po ekanga ngai esimbanga te bayebi te nini oyo nga na yo tosolola mpo lelo ngai nasalela yo sembola loboko na yo na nzela na nga mpo yo olongisa ngai yayebisa nzambe asembola loboko na kati ya fami ya ronzu wana eza nini etelemi alobi ngai moko nzambe nakobunda nakotambola likolo na yango yebisa nzambe yaya eloko wana elelisi yo mingi situation na elelisi fami no mingi yayebisa nzambe atambola na kombo na yesu ya tokontinue kosambela nzambe alobi baronzi na baepini wana nakozikisa yango nyonso soko otali wana balobi ya bakomeli yango na pluriel je les consumerai tous ensemble yaya nalingo yebisa moto na nzambe ebanda kozikisa bato nyonso oyo baza responsable ya baproblème difficile ya badifficulté ya pasi ya nzala ya minyoko kozanga mabala kozanga misala kozanga via malonga na kati ya fami na yo nzambe alobi ngai moko nzambe nakozikisa bango nyonso yebisa nzambe na ntongo na lelo mutu nyonso aza responsable ya pasi ya fami na ngai mutu nyonso aza responsable ya makambo tozolekisa na kati ya fami mutu nyonso ayebi source ya bapasi na biso ya basituation difficile na biso nzambe alola banda kozikisa ye na moto no tosambe na kombo na Yesu Kristo yaya tinda moto okoti yaya tindela mutu video oyo compartillier déjà partager les lois spéciales matinales de famille ya tozo sambela pona ba famille on a besoin que salut ya nzambe ekota na kati ya ba famille na biso salut ekota na ndako ya zache salut pe na tongo na lelo ekokota na kati ya famille na yo na nzela ya losambo oyo yaya sambela yebisa nzambe atinda moto na ye mutu nyonso ayebi likambo na kati ya famille na yo na kati ya nzoto na yo na kati ya libala na yo makambo ezaka neti te makambo simba te na famille eloko ezobonga te mabala te kobota te misala malonga te bato bazobaluka kaka esika moko bazobotelaka wana yaya mibali bazozwa basi bazoya kofandisa bango na ndako ya mama bayaya basi bazobotelaka wana yaya lupango epai na bino ekoma lokola pula ye lupango epai na bino ekoma lokola crèche moko boye na tongo na lelo yaya banda koloba banda kosambela sambela epai na nzambe moto ezikisa oyo nyonso ayebi malheur na bino aza responsable ya pasi ya libota na yo moto na nzambe ezikisa moto etumba oyo nyonso amemelaka biso pasi oyo nyonso ayebi pasi na biso oyo nyonso ayebi minyoko na biso tozolela ye azosepela tozolela bango bazobeta maboko na tongo na lelo nzamba lola yo lobi si je trouve à combattre contre les ronces et les épines je les consumerai tous ensemble bango nyonso wana oyo akota na makita mpo na fami na ngai oyo akota na makita mpo na bana na ngai oyo akota na makita mpo na libala na ngai nzamba lola zikisa na yaya tinda moto ezikisa bango ya bayokaka mawa te ntango yo ozolela bango baosepela ntango yo ozomona pasi bazobeta maboko balobi telamaka moto olinga yango yaya na ntongo na lelo moto elokalize bango esika basala bareunion na bango esika basala makita na bango makelemba na bango ya kindoki mpo banyokolaka bino yebisa nzambe azikisa bango moto ya nzambe etumba bazika mebrozo shinda yanda bakamana
Eke meni brakata yebe. Mayendo boko monotizis kondo yanda bakamana. Roka yaba baba. Eke meni brakata yebe. Mayendo boko monotizis kondo yanda bakamana. Hosanna Jésus. Yato ke sambela. Yesu azoloba. Ma maison sera, mon père a dit que ma maison sera appelée la maison de prière. Yana lingo yebisa molimo mosanto. Asala pe ndaku na yo. Famille na yo. Ezala penza famille ya losambo. Losambo eza nyonso. Prière ya famille so eza kotelema. Makamu nyonso kotelema. Yebisa molimo mosanto. Fais de ma maison une maison de prière. Sala ndaku na ngai ezala ndaku ya losambo. Tosambe na kombo na Yesu Kristo. Merobo shinda yanda bakamana. Molimo mosanto na nzambe. Molimo mosanto na nzambe. Sala ndaku na ngai. Maison de prière. Sunga ndaku na ngai. Tozala bato losambo. Mibali basi ya losambo. Tozala bato losambo. Molimo mosanto. Sunga mobali na ngai. Azala mobali ya losambo. Sunga mwasi na ngai. Azala mwasi ya losambo. Sunga bana na ngai. Bazala bana losambo. Molimo mosanto aide-nous. Yaka kochaka maloba na munoko na biso. Parce que Bible ezoloba. Ceux qui te se présenter le bosso nzambe. Nous ne savons pas quoi dire devant l'Éternel. Le Saint-Esprit intercède à nous. Sois l'intercesseur de ma famille. Je t'en demande ce matin. Je t'en supplie mon ami. Kotika biso te. Kotika biso na bolembu te. Bolembu diable la tsaka na kati na bandako. Atie bozito prière ezate. Era lo sambo buntu nyonso comme na téléphone. Era lo sambo buntu nyonso za ba raison. Era lo sambo muta koti na ba chambre te. Molimo mosanto. Moto lo sambo epela na ndako nanga. Yaya sambela. Oza responsable pour la délivrance à famille na yo. Oza responsable pour la délivrance à foyer na yo. Yaya famille. Ozo sambela na famille na yo esika botami. Na petite famille za esika oyo baleli. Donc yo na mobali no na banda na yo. Sambela. Nzamba sala ndaku na bino. Ndaku ya losambo. Ya esika losambo eza bandoki basakana te. Esika losambo ya bango moko bakima akutu. Moto epela akali koloya. Ya porte na yo, liboso porte na yo, na ba chapa na yo, ya ba okoka ko atterrir te, ya pelisa ndaku no moto. Bible lobi, la maison de Jacob sera fait et la maison de Joseph flamme de feu. Ya sambela que le Saint-Esprit abalusa. Ndaku na yo ezala ndaku ya losambo, ndaku ya moto, ndaku ezopela, bayaba kokate, bayaba kitate, ata bakoti basimba te, ata basenkarne, na batoto za na bango, balati bango, po baya kosala makambo, ya na ndaku no bakokate, ndaku ya losambo bakokakate, ndaku ezopela moto bakokate ya, akofanda te, ayaki na mission, 2 jours ezebele, omona kaya mwabi, kende kotika nga na foyer, na mais fanda te ya, il faut comprendre que ayake na mission akokate pelisa ndaku no moto biloko no simba moto bakiti ya ndaku na yo mbetu kizini na yo salle de bain partout mbetu ya bana art de service bandako déclaré moto na nzambe Saint-Esprit fais de ma maison une flamme de feu sala ndaku na ngai moto Bible lobi ndaku ya Jacob ekozala moto et ya Joseph flamme de feu longola Jacob baza lisusu te nzamba zaka nzamba bakufi te mais il est le Dieu de vivant remplace par ton nom loba ndaku nanga Adèle ekozala flamme de feu ndaku nanga Lor ekozala flamme de feu ndaku nanga Ida ekozala flamme de feu ndaku nanga Grâce ekozala flamme de feu yaya sambela banda ko libérer maloba ndaku oya ngai ndaku ya André ekozala moto molimo mosanto ozosala ndaku nanga moto losambo ndaku ya Ida ekozala flamme de feu moto na nzambe moto losambo epela moto losambo epela moto losambo epela moyo mosanto sunga biso moto okokate parce que Bible ezoloba la chair est faible mais l'esprit est bien disposé dispose notre corps âme esprit banda ko disposer corps âme esprit na biso ezala moto ndaku ezala moto po tosala ndaku na biso ndaku ya losambo ndaku ya moto losambo ndaku moto losambo capacité biso pesa biso makasi parce que Bible lobi au contraire notre capacité vient de l'Éternel vient de Dieu. Or Dieu est esprit. Saint-Esprit ce matin nous te demandons fais de nos maisons flamme de feu. Fais de nos maisons la maison de prière. La maison de prière au nom puissant de Jésus-Christ. Banda ko couvrir ce qu'on a na makila na Yesu. Couvrir famille na yo na makila na Yesu Christ.
couvrir pe journée na makila na Yesu Kristu tosambe na kombo na Yesu Kristu merobo shinda yanda bakamana ekemeni brakata yebe mayendo boko monotisi skondo yanda bakamana na bandi ko couvrir petite famille na makila na Yesu na couvrir mobile na ngai bana na ngai na kati na makila na bandi ko couvrir famille na ngai ya bo papa ya bo mama na makila ebomba Israël ba famille bazaki protéger à cause de makila et na tongo na lelo nazo couvrir pe yanga ba libota na makila na Yesu Christ et lo ba protection divine sécurité divine et rendre ba oyangai invisible liboso a cycle nyonso ya sorcellerie ya famille makila na Yesu Christ est protégé makila na Yesu Christ est sécurisé ndeko na ngai pambola nyonso yo kolia banda kosambela pambola journée na yo kokota kobima na yo bomo ya bana na yo banzela na yo nyonso pambola yango pambola merobo shinda yanda bakamana ya biso nyonso epambolami bomo na biso epambolami kolia epambolami kokota kobima bana nge epambolami nyonso bakosala epambolami na kombo na Yesu Kristo ndeko nanga nazo déclarer sikopo na yo so boza na famille yaya bosangani bino nyonso nga nazo sambela mpona bino nzamba bomo nzamba mabota yo oyo pesi musala oyo mpona mabota nazosambela epai na yo yo nde osembola loboko na yo na kati na mabota omonisa bolamu pambola kangola mimonisa losambo na nge ezali telemisa mabota na kati na losambo délivrer mabota intervenir mpona mabota na kosuka na bango sala quelque chose na bitumba na bango sala quelque chose na kolela na bango sala quelque chose na mituna na bango sala quelque chose po yo ozali nzambe na kombo na Yesu libota no ebatelami libota no ebombami oyo nyonso eza posa mitema na bino nzambe alola yela bino yango na kombo na Yesu Kristo ndeko na nga tokomi vraiment na suka ya bapriere na biso nalingi na kati na famille oyo ayambi na Yesu te azosala priere oyo ya sali na ntango oyo azolanda kaka na losambo ya mokuse loba kolo Yesu nayoki mongongo na yo na ntongo na lelo nafongoli motema na ngai yokota ofanda zala nkolo mpe mobikisi kamba bomoi na ngai mpo na libela nasalelo na se na moi oyo kino oyo kozonga kozwa ngai na kombo na Yesu ndeko na ngai tokomi na suka lelo tolobi chaque samedi toza na programme na biso spécial matinée familiale donc chaque samedi toza na kosambela kaka uniquement mpona bafamille na biso yaya il y a des situations, il y a des problèmes, il y a des combats dans nos familles toza na besoin salut ekota toza na besoin délivrance ekota toza na besoin que Dieu intervienne na kati na basituation ya moko na moko ya bamembre ya bafamille na biso mais eloko nini ekoko décanter basituation difficile si ce n'est que la prière yango alobi invoque moi soki toinvoke na prière yaya akointervenir samedi nyonso toza boye na kati na prière na biso famille kobosana te yaya partager bavideo e komotive lisusu bato mpo bakokanda kosabone na chaîne na biso ya YouTube ezoporte même nom les compagnons de Mardoché et maloba nanga suki ezali nazo biso que Jésus revient bientôt totambola kati na kobanga nzambe tolinga nzambe tolanda makambo pamba te mokili na makambo nango nyonso koleka mais oyo ezotikala eza maloba na nzambe zwa maloba na nzambe sele yango na motema na yo sele yango na makanisi na yo tambola kolandisa maloba na nzambe ntango Yesu akoya kozwa biso tonetola mayaya eza nango na importance moko te tozwa nyonso ya mokili oyo apres tobungisa molema na biso esika nini okovivre okopase éternité na yo tozoprépare autant toza na bomoi ya so kufi oyeba so eloko moko te e nyonso ekomi parade oza na besoin ya kopréparer éternité na yo ntango nzambe apesi yo nanu pema nzambe na nga apambola bamardoche nyonso nalingi bino mingi chaque fois nazoyoba boza ya motema naomema bino ya motema nzambe na nga apambola vraiment ya manade apambola yo mpenza na mobali no kitoko papa Otis na bebe na bino ya kitoko makasi ye wana nde koko na ngai Joram
tomonani lundi na matinée de victoire avec Jésus et samedi na spécial matinée familiale. Nzambe nanga pambola bino. Ciao, ciao, ciao.